Olala ye libanda, olala ye libanda te, faut ezala bosali ye coup moko na kati ya ndako wana. Bozongiselaki ye nini? Ozongiselaki ye nini? Mpo abandaki kosala jamais ozanga 300 euros to 350 afuta chambre. Eh, oza motema mabe siko mokanda omoni yo likolo efungwameli yo mabele efungwameli yo nzambe alola oyoka mabe tosala na se futa maka na se loba jani akufa ne kaka na ndenge na ye moko akufi akufi na souci na yo te tension na eutaki epa na yo te estomac na eutaki epa na yo te mwa mbala bato ndenge ofaire souffrir ye asukolelako oza nani mpo abando mbinga tata bongo bando osukolelako basani mobali oyo oyoki ebotela mwana mosusu mobali wana aza matama lokola balesa ye mungwa na olingo ta kuta elongo note na mwana lokola soki soki mpuku ale mungwa mingi ndenge avimbaka na matama nde mobali oyo oyoki ebombela mwa mobali ya bato mbinga mobali bongo responsable aza na mwasi nde na bana ye nde mobali yango ye wana oza liboma oza liboma na mutu na yo yo ndenge loba jana akufa bongo akufa ye moko na maladi yo ye moko amizwili esika so maladi azwi epa na yo so basusi yo na makambo nyonso ofaire souffrir ye yango wana ememi ye na liwa obanda ozala kaka mibali nyonso obanda ozala na bango banda okufaka yo kaka awi ah mabe tosalaka na se efutama na se mbeli oyo okateli moninga yango kaka ekata yo moko libulu oyo otimoli jani yo moko moto okota mpe su na kati ya libulu wana mpo bato ba mibali nyonso obanda ozwa obanda osimba na mobali moko te obanda oyina bango na suka fo oboma bango kaka L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Feu! Feu! Oza liboma na mutu na yo? Yo ndenge loba Djani akufa bongo akufa ye moko na maladi yo ye moko amizwili esika so maladi azwi epa na yo so basusi yo na makambo nyonso ofaire souffrir ye yango wana ememi ye na liwa obanda ozala kaka mibali nyonso obanda ozala na bango banda okufaka yo kaka awi ah mabe tosalaka na se efutama na se mbeli oyo okateli moninga yango kaka ekata yo moko libulu oyo otimoli Djani yo moko moto okota mpe su na kati ya libulu wana mpo bato ba mibali nyonso obanda ozwa obanda osimba na mobali moko te obanda oyina bango na suka ifo obomaka bango kaka ifo bakufaka kaka oza demono namona te mama oyo ayo ayoka so ayoka pasi nde baosalela emission bongo mama oyo abota Djani abungisi mwana ne atikala amona esu te donc na yo na mama na yo boza eloko moko Et puis oza sans gêne. Mwasi oyo soit disant okufeli mobali. Okoloba loba lokola moto azwi liboma akota ata na nzoto ko. Bibembe pe nayoka pe babeta basolo bibembe bakota bato. Jenny kota ye ko. Kande azoke tambola tambola bongo kota ata ye na nzoto. Eh, opesa bato mpasi bongo ngai naya kolala te butu nalali te naoyebisa bino nalali te émotion esali nga nalali te tension komo osala nga lokola eloko mosusu singa motu neti ekata na nga mais ye alobi janifa ye mo moto abondelaki mpo azonga abondela ye aza na nini aza na nini mpo abondela ye donc azongaki nde ye ye nde mwasi motu mpo ayokaki mobali akomosala nde azongisaki ye akomisa ye boyi na ye ya mosala abanda osalela ye misala ndako abanda okipe na mwana oyo okebota olingaka mibali ya bato pourquoi okenda olingaka mibali ya bato hein? Olingaka mibali ya bato pourquoi? Jani mobali ya bato oyo soki okebotisa aza matama lokola moto ale mungwa mobali ya bato mpe kaka epuis oyebi mpe mobali yana aza na mwasi na ye mpe en face na bino mais oke kaka kolinga ye mpe oboti epuis mobali yango ya bato fala bala yo abotisi yo mpe kaka lisusu ofele lisusu omoi te koza liboma L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Feu! Feu! Oh. Omoni aventure eleki. Zwa mayele. Soki okontinue kaka kosala baaventure osala ya liboso mpo na Delonde akata na esu mutu, akata na singa mutu lokola Jana akata esinga mutu. Mama, ata ba grego ba violo na nzela. Wallahi ata bana oyo bashege oyo ya banani oyo baolargelo bango mpenza komeka kutu te. Komeka kutu te omoni nde nde kindoki na bino bosanganaka bokenda kolinga mibali ya bato so olingi mobali après na suka nango mobali akoma ennemi na mobali akoma ennemi ya motu te eza bolingo esimbi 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 te esimbi te point barre ye pa luka de Londres makambo oyo ye ye na okebise déjà mm. parce que yo oyebi te alukela de Londres makambo tosala ba émission mm. yango ye na okebise Charlie Malula zwa mayele oyo ekweli ja oyo ekweli ekweli zoba la brine wana zwa mayele mbe ozwi nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te papi gen tolobela vie makambo nyonso na maboko ya papi gen tolobela vie tolobela vie papi gen Emission kitoko oyo il faut kolandaka mpona kopesa makambo yango toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te nakotikalaka mpe kozala moninga no te mpe tokosala mpe cope te yo oza fakwa. Ngai naza artiste. Donc voilà. Ça ne va pas non. Ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Tolobela vie. Pe nakotikalaka jamais kozala moninga na yo. Donc tolobela nde vie. Papi Gen toko. Deo Brondo, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala mpe kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Gumu chuchu, supu. Nazalaka moninga na yo te, je suis pas ton ami. Nazalaka moninga na yo te, Papi Gen tolobela vie, Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga no te, Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Londole, c'est le jeu, c'est beau comme un deux aujourd'hui. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays Papy Gen tolobela vie Papy Gen tolobela vie. WS Production Willy Sionga WS Production Willy Sionga. L'homme prudent voit le mal de loin. Mbote na bino. Partout bokolanda biso na tolobela vie officielle. Voilà. Encore une fois lelo toza na ndeko na biso Melina Swamba. Toyo kosolola. Voilà. Merci na grande équipe à tolobela vie Washington. Merci na Washington. Merci na Eric Chimanoka, Pinochet, merci na Jerry Mboma na Canada. Bana Canada na ozela histoire. Euh, bino to en tout cas, bambote na bino sans oublier Emile Bamba de Zurich, euh, Platini Chipamba. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé Jean-Claude Mabanzo. Jean-Claude Babanzo. Euh, le 31 toza na Switzerland wana, toza na Suisse ah ouais. wana, ouais. Concert mo eza wana organisé par Big Antumbu. En tout cas na ozala, na ozala, c'est confirmé na ozala wana. Na oleka kota ba Basel, titi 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 na yo bima kota ba Genève, ba Lausanne et tout et tout. Voilà. Ipe de koka obenda télévision po na tosolola. Makambo ezo sala pasi mingi na motema. Eh, c'est kitoko, je crois que vous êtes d'accord na ngai. Motema eza pena bien te. Motema bien te na makambo. Alors na yambi Melina, makambo ezo leka actuellement biso nyonso toyebi liwa brusque ya Gianni Faye. Na yambi Melina aza pe na makambo koloba. Melina mbote. Bonjour Papi Gen, tolobela vie. Bonne, mes condoléances déjà. Ouais, merci pareillement. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure écoutez la bino partout pour voir vidéo oyo. Donc voilà. Alors Melina, bato baza koloba. Namoni moi bato bazo loba moi ebele. C'est vrai que makambo yango esali pasi. Esali pasi. Moto moko aza na esengo ya makambo aza te. Alors, point de vue na yo na makambo oyo bato baza koloba ya Gianni Faye na La Brune. Liwa ya Gianni Faye, mais kana kotalisa biso mpo na yo, yo, yo obanzi ndenge nini? Lolenge nini yo oza kobanza makambo oyo? Ana kanda mabe. Na na kanda na niveau moko na oyebisi yo gen. Nalali te. Oyebi ke premièrement Maxi alelisi nga lokola mwa moke. Omoni amour oyo Bible eteya biso tozala na amour du prochain yango wana. Maxi alelisi nga na leli et puis na poko na butu na ye otala nayebi te so eza film. Pusana mwa ndambo kuna moke. Nayebi te so eza film bien eza nini. Batiaki nde so Diane akokata motema. Je sais pas so eza film. Te wana ezalaki tournage. So ezalaki tournage. Bon. Comme akufi esali sikoyo neti ya solo. Laisse tomber nalali te. Nayebi so sisa mutu ezoswanga donc nameli bakisi estomac naoyoka motema esanga. Donc namoni lokola na obima te na tongo. Bato bakufa na bango mais nayebi te pourquoi liwa Diane esali nga mabe boye. Palpitation. Nayoki mabe makasi. Nde na ye akuta ye kapita atiata ni poudre ni eloko na ye ka boye. Parce que na na méchant mabe. Basi botia na kitcha liboso boya bovanda. Na bengisi na basi nyonso ya mokili bovanda na. Basi. Bana basi ko o mwasi nyonso atangami mwasi. Boya na botia na tie bino na kitcha liboso. Na yebi so na na kanda kosakana te. Siko bana basi na tuna bino na bolakisa ni. Boza ba nani? Naolinga nayeba basi boza ba nani? Yango na moi na Bible ba, ba konta biso te. Ba bando mona biso neti biloko te, bando konte biso te parce que toza eloko te. Mais comment yo mwasi likolo mukanda mwana mobala bato se trouver na mabele asunga yo pe et puis naomona ba video ezoleka na labri nango azoba ya jani asunga biso alesa nga na mama nanga comme alesa yo na mama na yo na Kinshasa ale mama na ye biso kende gambela neti ye azolesa biso kende gambela kanga mwa mbala bato yo labrine yebisa nga labrine ti toke tozonga oa danger te oa te yo soki wawa yango ya nde nini yango mwa mbala bato ya kokufela na mabele yo oza nani oza eloko te banda lelo ti lobi et puis azoloba pe ke azoloba pe ke eh, mama na biso asiliki parce que baosalela nga ba video tufi ya mama na yo eh. nayoki na okanda nzambe alimbisa nga me mbala liboso nafingi na, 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 mama na apesi yo éducation te apesi yo éducation ya kotiela mibali bakisi apesi yo éducation ya koboma mibali na na kanda makasi na oyebi so bomoi ya moto eke kaka boye noko noko bana mibali bozwa mayele s'il vous plaît omoni so nasali na banda kosala ba émission ya bamama na bapapa bavie ya bato oyo elekaka na, na, so na, na condamne bamama bamama baye bafingi so na condamne bapapa bapapa baye na fingi bozongisi nga na raison Bozongisi nga na raison. Boza mitema mabe bana basi boza mitema mabe. Yebisa ngai mukanda wana yo Labrine yo ozui. Mutu apesa ozali nano soki na Turquie so na Grèce to wapi. Mutu abata abakisa mbongo abengisa yo oya awa. Oyaka nano na kindumba na okangami so na Turquie so na Grèce. Ye mutu akangisela yo mbongo abakisela yo akomisi yo awa. Ka ye zoba yango azanga mukanda. Akei abipesi yo mbongo o declarer. O declarer mwana, ozui mukanda, obimi moto ya makasi. Et puis naoyoka video moko ozoloba ke eh, ya Gianni azo banda oloba kaka soki azui mukanda faut akende Kinshasa. Tu es malade ou quoi? Est-ce que yo oyeba ye te ke aza marié? Oui, bien sûr, azalaki marié, azalaki na mwasi na bana na ye, faut azonga Kinshasa. Yo banda koswa kaka po ozonga Kinshasa. Est-ce que ayelaka poto yo? Ou bien yo moto obenga ye na poto? Yo moto obengisa ye na poto te, aya na poto na ndenge na ye, aye oluka vie na ye. Mukanda c'est quoi? Et puis oyo oloba bien ke ya Gianni azongisaki ye na ndaku parce que eh, azalaki na mbongo ya kofuta chambre te. Et puis kaka na minute wana eleki ata 5 minutes te, obaluki. Oh non, abandaki kosala na ye asali kutu 5 mois, abanda kosala ti ayaki azosala. Moi que je sais que yo moto obomi obomi ye lokola lokola mwa alima soki alima abomaka babia na Angola. Donc histoire ya babia histoire oyo yo osali na Djani toyebi te osali ye nini soki bozali na mobali na yo soki obetaki ye nini akweyi wana toyeba te olala ye libanda olala ye libanda te fu ezala bosali ye ku moko na kati ya ndako wana bozongiselaki ye nini ozongiselaki ye nini mpo abandaki kosala jamais ozanga 300 euro to 350 afuta chambre eh? oza motema mabe siko mokandano omoni yo likolo efungwameli yo mabele efungwameli yo nzambe alola oyoka Mabe tosala na se futa maka na se. Loba Djani akufa ne kaka na ndenge na ye moko akufi akufi na souci na yo te, tension na ewutaki epa na yo te, estomac na ewutaki epa na yo te, mwa mbala bato ndenge o faire souffrir ye asukolela ko basa oza nani po abanda mbinga tata bongo banda osukolela ko basani mobali oyo oke botela mwana mosusu mobali wana aza matama lokola balesa ye mungwa na olingo ota kuta elongo note na mwana lokola soki soki mpuku ale mungwa mingi ndenge avimbaka na matama Nde mobali oyo oke bomela mwa mobali ya bato mbinga mobali bongo responsable aza na mwasi nde na bana ye nde mobali yango ye wana oza liboma oza liboma na mutu na yo yo ndenge loba jana akufa bongo akufa ye moko na maladi yo ye moko amizwili esika so maladi azwi epa na yo so basusi yo na makambo nyonso ofaire souffrir ye yango wana ememi ye na liwa obanda ozala nokaka mibali nyonso obanda ozala na bango banda okufaka yo kaka Ah oui. Mabe tosalaka na se futama na se. Mbeli oyo okateli moninga yango kaka ekata yo moko. Libulu oyo otumoli Djani, yo moko moto okota pe su na kati ya libulu wana. Po ba batu ba mibali nyonso obanda ozwa, obanda osimba na mobali moko te. Obanda oyina bango na suka, il faut oboma bango kaka. Il faut bakufa kaka. Oza demon oyo namona te. Maman oyo ayo ayoka soni ayoka pasi nde baosalela yo emission bongo maman oyo abota Djani abungisi mwana naye atikala amona ye su te donc na yo na maman na yo boza eloko moko et puis oza sans gêne mwasi oyo soit disant okufeli mobali okoloba loba lokola moto azwi liboma akota ata na nzoto ko bibembe mpe nayokaka mpe babeta basolo bibembe bakotaka bato Djani kota ye ko ka nde azoki etambola tambola bongo kota ata ye na nzoto Eh, opesa bato mpasi bongo ngai naya kolala te butu nalali te naoyebisa bino nalali te émotion esali nga nalali te tension komo osala nga lokola eloko mosusu singa motu neti ekata na nga Mais ye alobi Gianni fa ye mo moto abondelaki mpo azonga. Abondela ye aza na nini? Aza na nini mpo abondela ye? Donc azongaki nde ye, ye nde mwasi motu mpo ayokaki mobali akoma osala nde azongisaki ye, akomisa ye boyi na ye ya mosala, abanda osalela ye misala ya ndako, abanda okipe na mwana oyo oke bota. Olingaka mibali ya bato pourquoi? Okenda olingaka mibali ya bato, hein? Olingaka mibali ya bato pourquoi? Jani mobali ya bato oyo soki okebotisa aza matama lokola moto alemungwa, mobali ya bato mpe kaka. Epuis oyebi mpe mobali yana aza na mwasi na ye mpe en face na bino, mais oke kaka kolinga ye mpe oboti. Epuis mobali yango ya bato fala bala yo, abotisi yo mpe kaka lisusu ofele lisusu, omoi te koza liboma. Mais sikoyo Melina, quelque part tokende tozonga sikoyo, Jani fala nda ozonga mpona nini? Papa, omoni moto bakondana mowei te. Otuni ngai bien, omoni ebele bato baokondane Jani. Mpo makambo yango ebandi lelo pe te. Yoka, bato ebele baokondane Jani. Makambo yango ebandi lelo te. Oui, voilà. Yango nalobi ti bato ebele baokondane Jani. Omoni esika okóma te, likolo ekweya. Voilà, donc esika yo ndako oyo ovandaka to oyeba esika etangaka te. Aza moto ya liboma te. Omoni bana Kinshasa, bana basi ya Kinshasa bakoma so amoni moto akipaka ye na mama na ye na papa na ye, mbala moko akende, akende bakoma babi bakoma oteka na, na, na nini, bakoma oteka bakisi kaka boye lokola na, na bene kaka boye na ba, na bamarché, aoke gambela sombi akangi ye. Ye nayebi so na bana basi bakoma kokanga na, na receveur kaka mpo ya kopesa mbongo ele akangi na receveur. Bongo Jani moto ando akipe na mama na ye na bandeko nde aobeta tolo wana babebisa ye ti. Yo kasi azalaki normal, so azalaki normal akozongela la brine te, jamais, jamais kutu akosala makambo wana. Bino bokondane Jani, mais boyeba te ke ntango mwana mwasi azobeta tolo ke abandaki kolesa bango banda na Kinshasa, abandaki kobokola ye na mama na ye, seke babebisi ye à partir ya Kinshasa, azalaki su normal te. Nalandi Maxi azoloba ke eloko nyonso so boyebisi kaka Jani ke mwasi aosala boye, mwasi aosala boye, ayini yo. Yo kasi ya pamba abebisaka ye. Loba obebisa Jani te, mais so obebisa ye Jani, mama obanda obebisaka mibali nyonso, mibali nyonso obanda okufaka okaa bongo, ozala na kimia te. Nde ka famille ya Jani eza na kimia te, nde bana nde batikali bongo sans papa, baza na kimia te. Yo mpo otika ozala na kimia te na vie, ozala na kimia te. La brine, ata Jani yango abimelaka ye ata na butu, Jani bimelaka ye ata na butu. Basi boza mitema mabe. Mokanda c'est quoi? Ovandisa bango sikoyo, sikoyo ovandisa. Sikoyo na bandisa bango boya. Mikanda eza nini? Soki opesi mobali mokanda esa nini? So opesi mobali mokanda, est-ce baozwa mokanda na yo bakaboli yango katikati, yo tika na kiteni, ye mpe atika na kiteni? Pourquoi biso basi toya mitema mabe makasi boye? Hein? Bolingo bozali nango na Afrique, ah, bolingo ezala esu te, eza nini? Mais so omoni ke oza motema mabe bongo, zala yo moko, kolinga te. Sikoyo baboya kopesa mikanda mpona nini? Loba nanu, bato bazoyoka biso. Nalobi mokanda eza nini, noko? Mokanda eza nini? Mokanda so bapesi, so bapesi yo mokanda na ngai, ngai na otikaka kaka na mokanda na nga, elongwa nga te. Bakatela nga te. Oyo bakati yanga ekomi ndambo yango nakomi yoka kanda mpo mokanda na ngai ezali mobimba ekomi ndambo. Jamais. Basi toza mitema malamu, biso bato tobotaka bango, biso bato tosalaka makambo nyonso. Pourquoi mwasi okomi motema mabe? Mpo na nini mwasi motema mabe ntina niveau basi ebele basa? E nakebisi no Charlie Malula, nazongeli yo. Omoni aventure eleki, zwa mayele. Soki okontinue kaka kosala baaventure osala ya liboso mpo na Delonde akata na esu mutu, akata na singa mutu lokola Jani akata esinga mutu, mama, ata bagreko baviole na nzela, wallahi, ata bana oyo bashege oyo ya banani oyo baolargelo bango mpenza, baosa komeka kutu te, komeka kutu te. Omoni nde nde kindoki na bino, bosanganaka, bokenda kolinga mibali ya bato. So olingi mobali, après na suka nango mobali akoma ennemi na mobali, akoma ennemi ya motu te. Eza bolingo, esimbi esimbi, esimbi te esimbi te, point barre. Ye baluka Delonde ozo makambo. Oyo ye na okebise déjà, parce que yo oyebi te alukela Delonde makambo, tosala baémission yango. Ye na okebise Charlie Malula, zwa mayele. Oyo ekweli ja, oyo ekweli, ekweli zoba la brine wana, zwa mayele. Komeki kaka koaccélérer de Londres nde ndenge osalelaka ye na mosika kuna, e nake funde mpo banani, e nake funde mpo banani, mpo yo nde masango so nani, kaka na miniti moke oboya na mobali so oboti. Donc baza idée moko. Umwa basi oyo basala mibali mabe bazalaka idée moko. Tala oyo koto esa boti, oyo kuna mpe esa bota, kaka na miniti baboya na mobali esi babota bota. Bwa bandoki, bwa mitema mabe. Basi bochange yango. Namoni basi akovanda na bana, akomi na bana 5 7, tata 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 tata, parce que toza na bacomportement mabe. Yango mibali baolinga na bango biso te. Basi tochange bacomportement, tochange bacomportement na biso. Oyo tosala eza malonga te. Mokanda eza eloko te. Bokoma omona mokanda eloko, mutu moko taya na mokanda na maboko, biso nyonso toyaka makona maboko. Nzambe so asali yo ngolo, ozwi mokanda. Mokanda eza eloko te. Mokanda ekozangisa olola. Mokanda ekozangi so lola likolo ya mokanda, oti moto aya kokufa likolo ya mokanda. Mokanda c'est quoi? Mokanda eza nini? Bana basi boza mitema mibali bolinga su bana basi te. Kende na ye ka limbele. Oh. Eh! Kende na ye ka limbele futa ye mbongo nde bosilana. Bolingaka bango lisusu te baza bandoki. Na na mitie na nga toza bando te na longoli na nga mpo nga nakozala motema mabe bongo te. Ah ben oui, jamais nakozala motema mabe ti na niveau wana. Jamais. Jamais de la vie nakozala motema mabe ti na niveau wana. Okende mpenza ti moto akota. Te nakoka te. Akota Nga so na namoni se ya souffrance eleki yo namoni mpenza otelengani souffrance eleki yo nakobenga napesi yo mokanda ata toza esu te. Elobelaka eloko te. Mais sikoyo mpo na yo sikoyo quelque part quelque part aza mpe moto ya liboma te sikoyo asalaka mpo nini? Nani? Ye la brune asali bongo mpo na mpo na yo selon yo. Selon nga nde nalanda ye histoire na ye abeti ke ya Gianni alobaka ka so azwi mokanda akende donc asala neti ke donc neti asala perte neti so apesi Gianni mokanda Gianni akende na Kinshasa ti mwasi na ye na bana ne ba bénéficier na mokanda wana. Ouais, mpo na nga okomi donc mpo na ngai namoni eza mpo na bongo mais eza moto ya mabe yo moto ovanda na ye yo moto obénéficie na ye parce que banda banda oya na mboko bozalaka na ye oyina moninga ntina niveau wana gen nga so makambo ya bongo ekweyeli nga nayebi te so nayebi te so nakokanga miso nakoka te mais mwa mwasi azokanga miso mpe azolamuka na ntongo azoswana mpe aswani koto bozofinga osala mpe bavideo omona kaka ke neti bato moboya basalaki elo basali jani eloko ya mabe naoloba nondimanga ekozala ye na mobali ne basali eloko moko boye basali eloko moko boye basala babia comme aza déjà azali déjà na batension azali déjà na baestomac azali déjà makambo ebele ekwesi émotion esali efesaka basali eloko ndimanga akolese poison te mpo ayebi eza poto poison baketala ye bomona poison bakosala eloko moko boye naoloba no ndima ngai comme aza aza déjà comme deya maladif ememi kaka na liwa. Sikoyo conseil nakopesa lelo oyo bana mibali okoyebisa bango nini par rapport ya makambo oyo oyo tozwi oyo mpo na minute oyo toswana boye mibali mosusu mpe baza baza na dossier oyo alors conseil nakopesa lelo banoko banoko conseil nakopesa bino bozala mayele. Pourquoi mibali mwasi so na ovivre na mobali ata soki kaka 2 jours noyebaka yo aventurier oyo aza mobali ovanda na nga te. Pourquoi mibali bayeba yango te? Noko boyebaka ko ovandi mpenza bolobi ovandi mpenza oteste mwasi oteste lelo lobi lobi kuna obi te oyo mwasi na ovanda te. Mibali bayebaka te. Mibali bayebaka kaka ke mwasi oyo naosakana na ye na otika ye wana nde basi bayebaka te ke non mobali oyo aosakana ngo aotikanga mais mwasi oyo ya mayele so avandi boye atali kaka mobali oyo boye abi oyo aza mobali avenir te. Bandoko s'il vous plaît bozwa mayele boya koluka na mboka oyo botika bafamille bazala mpe na besoin na bino s'il vous plaît. So omoni ke okota libala moko to oza na libala moko to ndako ya yo to ndako ya mwasi omoni ke ezosimba te s'il vous plaît benda nzoto kozonga lisusu te s'il vous plaît. So otali ebela mibali oyo bakóma na baproblème ya bamaladi ezalaka mpona basi ebela mibali oyo bakóma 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 kozwa ba AVC bakóma kokoma mwana mobali azalaki normal misusu bakóma na bapoubelle misusu bakóma na baporte baporte de la chapelle kuna misusu ebele eza kaka bakuo bazwi pa basi. S'il vous plaît banoko bozwa mayele bolingo bolingana na bino ata 100% te tia ata moitié moitié so omoni ke esimbi te esimbi te so omoni esimbi okoma obakisa ata ba pourcentage ndambu ndambu s'il vous plaît. En tout cas banoko bozala mayele bozokufa trop bozobeba trop bozobela trop. Et puis makambo oyo etakaka motema mpe motema singa moko na mutu na so ekatani singa na so ekatani yo esili. S'il vous plaît banoko s'il vous plaît bolingo emema bino na basentiment oyeba pe te oyeba te ekota oyeba te quoi. Oui oyeba te yango oui ça fait mal ça fait mal mokanda eza eloko te natiki na kokanga parce que ezongisanga na mokanda eza eloko te mutu moko aya na mboko asanzwa mokanda omoni soso okomi deya na mboko oyebaka kozwa mokanda mais eza pose kozala na vertige moko te boye mokanda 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 non ta nde ezomema bato na liwa ta nde mbinga papa oyo aye okufa Gianni mbinga mobali bongo akei kaka mpona mokanda mwa mobali wana ntango avanda na Labrine abandaki kosala peti soki Labrine oyebaki non opesi mokanda te pesa ata idée ya fai zwaka mbongo mpe bombaka ata 200 200 ekomi yango mpe ata mwa 4000 to 5000 oluka mpe odéclare. Ezalaka nango ti. So olinga ye mobali no ya solo, olinga osala yango ti. Alinga asala yango. Est-ce que Labrine na bavanda na Fat banda bavanda Djani asalaka te. Mais bana na ye moko baoloba bien na Kinshasa ata 40 euros apamba atindela bango te. Mobali yeba mwasi ovanda na ye. Balingaka mpo na sentiment te, balingaka mpo na mawa te. Alors mpo na yo sikoyo mpo na matanga mpo bato mosusu bazoloba Labrune atya makolo kuna te so atya makolo kuna kozwa mangituka mpo na ozomona ndenge. So nga kutu naza wana na obete mabe. Ya solo? Ouais. So nga mpenza naza wana obetama makasi. Osala ba jeu. Omoni ba aventure osala, alobi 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 agangi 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 azomimona. Ce n'est pas normal. So omoni moto a sans pitié bongo ça veut dire a motema mabe ado eza vie na ye. Eza vie na ye. Atia makolo te avanda na ndako naye abanda kobenganela bato ye abengani maxi na kati ya ndako na ye ye amoni yango danger babima bakoma su epa na ye te parce que nga mpe naomona eloko bakoma kuna te je sais pas natala ye video moko lobi na pokwa namoni ke mama Denise eh, andimi eh, eh, corps ya Janieki Nzambe alola azwa lokumu mama Denise Nzambe apambola yo corps ne ekende ata ekende ata bana ne bake bamona ata ebembe likambo te bayo moto okomisi moto wana ebembe vivre vivre na yo kaka lokola bato nyonso bavivre na se ya moyo Nzambe ya lola justice ya Nzambe ezali. Oyo nionso tosala na se, mabe oyo tosala na se jamais efutama likolo. Mabe tosala na se efutamaka kaka awa na se. Ofuta oyo olonaki, obuka yango. Voilà, maintenant somba tokomi na biso na suka mpo tosilisa euh, message moko mpe na bafamille, message moko mpe na bapapa, message mpe na bamama oyo balanda biso na suka mpo tosilisa na biso epuis Je crois koko opesa mbote ngai napesi mbote epai ya epai ya Emile Bamba encore une fois de Zurich napesi ye mbote Bika Nzumbu prêtre à très bientôt tokozala na mboka na yo concert ya bandeko na biso ba Rive Nkono tozala wana tozala wana loba soki eza nini po tosisa euh, napesi mes condoléances na ngai na famille euh, famille ya Fay mobimba mm. Eh, donc eh, nzambe alola abatela bino apesa bino kimia mokili epesaka te mm. nayebi ke kimia kaka nzambe moto akopesa moto ya mokili akopesa bino kimia te mm -hmm. nayebi ke bozoki nde bino bozoki nde mpe biso nyonso tozoki parce que aza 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 motu moko boye asekisaka biso apesaka biso mwa consolation ovandi boye eloko osala eza te otali jani fai oseki oseki bastress elongwe donc mwana mwasi oyo alongoli jani na vie alongoli ye na vie likambo te nzambe alola azwa charge na ye Mais bozala na kimia nzambe apesa bino kimia et bokunda ebembe na kani. Ba mama bo changer makanisi bokoma ba mama ya solo. Mama azalaka motema malamu, mama azalaka motema monene, mama a supportaka nionso. Mama okozala ti na niveau wana te ke ti ozomona ke moto akokende na kokufa, moto azalaki na sante ya bien akokende na kokufa, okangi kaka motema. Mokanda c'est rien. Tokuta yango awa, totika yango awa. Imagine toi nde ka Djani akufi bongo so azali na mukanda mundele nga azwa yango apasoli atie na poubelle histoire esili pona oyeba ke eza eloko te toa baleki nzela toza ba pèlerin toleka nzela eloko ya mokili esala yo te soki monene te eloko ya mokili oyeba liwo jour ya date no liwo oyebi te ofetaka anniversaire est ce que date ya liwo ofetaka yango ofete yango te parce que oyebi yango te osali moninga mabe lelo boso olobi yo pokufi okende wapi Molimo no ekende wapi? Po owuti dejà kosala mabe. En tout cas ba mama to changer. Yango omoni ba mama ebele aza na bana 7 8 tata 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 bana bakomaki uniforme kizoba zoba ya bakombo. Yango omoni au lieu bapesa bana na bana bakombo papa bakoma kopesa neti azwi ka kombo neti nga boye noboti bana 7 napesi bango nyonso swamba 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 parce que eyebana te ke baza tata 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 tata. Pona ni bizaleli na biso eza mabe. Comportement na biso eza mabe. Ce n'est pas bien. Ata na Congo yango basi banda obota mais basi babotaka bana ba tata tata ya modèle oyo biso tobotela na, na mboka oyo te. Topesa mibali yango mpe ata respect, topesa bango, toyokela bango mpe ata mawa, baza bana bato. Mokanda eza eloko te, mokanda etala ememi ndeko na biso na mabele likolo ya mokanda. Ba mama bo changer s'il vous plaît, s'il vous plaît bo changer, bo changer, bo changer et En tout cas lelo kutu naza na posa wana nayebisa ata moto likambo te nayaki kaka na kanda nabimi kaka boye naye na kanda parce que esali nga mabe makasi bo changer mpenza eh, molimo ya ndeko na biso Gianni Fay epema na kimia. Voilà, que son âme repose en paix. Abonnez-vous sur Melina Swamba TV esalanga bien makasi. Obosana te le 20 avril babi Adidas Arena donc yango nde masolo. Ouais donc masa na nga Julie Bolia yo yango wana et Ange Bolia babi Eh, Chine ekwei na kati ya mboko quoi, kabelo kabelo donc eh, voilà quoi. Master na nga Jacques Mawanda yango yango wana mm. Nazongeli lisusu Vendôme Kena de Panama yango yango wana donc eh, voilà quoi. Et Joachim Konde na Bruxelles yango yango wana donc eh, kitoko quoi. Voilà, merci na bino euh, bandeko bolandi biso. Hey, Blanche Kinoa, la fille fraîcheur, leki ya ya na ye. Tokos. Osisi so te. Te na sisi. Ah mutu na ngai ya bien te. Mutu na te mutu na ngai eza bien te. Nayaki mpenza kaka naza bien te nalali te yango namoni tosali émission parce que hmm. nalali te nazalaki bien te na balobaka te mosusu mutu ekata na ngai. Vraiment bandeko bolanda biso boyeba que euh, ça fait très mal makambo oyo tosoli awa na ndeko na biso Melina. Ça fait mal euh, bato ebele bao souffrir bato ebele babeli motema. Bato ah ebele motema nga mona aso wana bino awa palpitation ya kosakana te na motema nazo comprendre te ba c'est à dire sango yango ezalaki ezalaki na makasi ezalaki vraiment makasi et puis ebeti bato trop na mitema et tosengi kaka nzambe aconsole biso et puis apesa biso biso esali biso bongo famille biologique baza ndenge donc euh, bato bazelaki ndeko na bango na poto asunga bango bazelaka ye eh, mama ayebi ke kosimba kaka omona mwana ye lelo mama omona mwana ye aye na kati ya, ya sanduku eh, omoni omoni niveau ya douleur wana bango bazala nango et voilà donc euh, toyebaka kotambola merci na bino bandeko bonandi biso na melina botika malamu nde tolobaka la suite au prochain numéro merci allez bye bye na maboko cherie Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda kati ya bolingo aswela kobondela ozongisa bolingo oyo esilaki te. Baron Mobala Sandrine na Sengal Kimbenza. Lelo yoke yo. André Ntsumbu. Lelo yoke yo. Chérie ya mama adi nani alula yo te oh, oh, oh. Rosa di Rosa. Nani alula yo te oh, na kitoko na yo nasengaki na nzambe mpo tovanda sekoseko nabondelaki makasi ase ya mama e Marc Makalato professeur nakotaki bandako ya nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi ase ya mama e Gina Kiaku na Paris Mies Mateus na Paris nani alula yo te oh, oh. Germain Mampuya nani alula yo te o oh, na kitoko na yo nasengaki na nzambe mpo tovanda sekoseko nabondelaki makasi astre ya mama e Ambro Jenny Dikengele Elembala le géant de Paris nakotaki bandako ya nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi astre ya mama e Noëlla Kunga de Bundes Didier Mozinga de Francfort Alexis Mosé Anta Jean-Marie Soba de Londres Franck Masaka de Zurich Chabani Manuel Mac Gisèle Niengetan Karine Yenga Boule mwana Paris Shifa Kamba di Malela Adosenga di Sengomoka Edoziola na Suisse Patrick Luzolo de Genève mokili ya nzambe makambo maleki o mokili ya nzambe makambo maleki o mokili ya nzambe ya nzambe mokonzi o epai akenda ngai awa mawa na motema nzambe mokili ya nzambe makambo maleki o mokili ya nzambe makambo Professeur maleki Augusto o de Jena. mokili ya nzambe ya nzambe mokonzi o Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jena, Spaniel Dombassi, Géo Kisunga de Geno, Taziro Tazimambo. Astre mwana